Olai waka mutu eh tina monani ka mutu abotaka te abotaka te abotaka te abotaka te abotaka te bokota bokota ye bacamarade e eh, nzambe bokenda kolokota bacamarade yango wapi o e camarade ata bokabwani ana droit ofingo te parce que bozalaki bacamarade bopartagea bamakambo bopartagea biloko bopartagea na bambongo bolia esika moko bino bacamarade yango mpa bokenda kolokota wapi bato bovanda bolia na bango ya mosuku tosunga mpe bango maya kotelema fionto fionto mwasi aya koko yo moko libala ekufi bokota na so bokomi ata 5 ngai kuna nanga na besoin bato mingi te naka na besoin bato mingi te naza na besoin bato bacomprendre na bato mayele naka na besoin ya des gens qui comprennent et des gens intelligents pour me suivre hmm? oh. Karine so abali te eza fin du monde ya fin du monde te Feli moto alobaki alekaki alobaki makambo ya libala te mo mwasi ye moko moto aza kokanisaki bakobalana ezalaki makanisi ezalaki ba illusion hmm. yango toa na poto bato misusu oyo baviva neti na ba illusion bongo fo komema bango na hôpital ba se faire soigner bango c'était les idées de Karine son mariage c'était pas l'idée de l'homme c'était l'idée de la femme donc azwa asala film moko boye moko arealise yango alinga atya yango na cd ale mobali abuki ba cd donc makanisi na ye moto aza kokanisaka bakobalana ezalaki mobali moto alobaki bakobalana te epuis libala eza fin du monde te o oh. bato mosusu kutu mokolo kaka ya kolata voile bosomba na biloko karine asomba ye biloko ya libala non basomba te bato misusu mokolo pa ya kolata voile libala ezala te yo pamela chekola mpo oloba olobela karine boa nde moyo na karine e yo mobali bando oya poto mobali asaleli oyo autilize pamela chekola aza mokolo aza mokolo ya karine eh? mwasi aya koko aza mokolo ya karine mama alatela eloko ya mokuse alakisa makolo na ye bakutu merci bapoto merci bapoto hmm? Botala bikodi ya makolo ne Pamela Chekola aza mukolo oa na mwana te oyo okoti libala mobali a utiliser yo mobali a utiliser oyo azanga ata kopo ya lotoko okatisi oya banzela mai banzela mai zoba kaka Raphine Tumba na ba Gloria Olangi bato bafilmaka banzela nyonso bakotaka bino nyonso bowumela na banzela mpo boya kokoma ana poto oye a okota libala mobali a utiliser a utiliser ti yo moko omoni obeso na vandi ka libala boye asa mokanda yo Pamela ozofinga oza sans mukanda oza sans mwana otikala kobota te kala te ménopause parce que yo mpe kala te 40 ans kala te ménopause ozofiotola mpo seka karine ozofanda wapi yo pamela ozofanda wapi ya kokosa abengani yo na ndako yo wana ozongeliki chronifuati bafi bazanga eloko ya kosala bozanga position hmm? Laura Tendance azongelaka chroniqueur te mpo ani parce que aza na position ba Laura Tendance mpe basala basikisa ba danger eh. Ase Pamela azalaka ndoki boyebaka te nde nkombo na ezobima ada alinga asala kindoki te na nkombo na yesu mama na moto ya famille no te depo fana kutu omeka obokela nga malade esimba te mpo nalobela yango te ndoki bovandela moninga bolia na ye so libala na esimbi te bino bato kutu fo bozala trop triste parce que bino bovandela mwa bomelana ata bokabwana ifo esala bino mpasi bobe e eh, moninga mpe alingaka bala bali te ifo eswa bino kioke kotala deja oke deja moke place bazobokolo bazola lisusu na kanape baola lisusu na salon so bazola lisusu na chambre ya bana place bazobokola yo oyebisa fiana ke eh, otuna ngai yango makambo ya kare na mposo okosana kokata direct na kokata direct ta bafi mosusu ya mokolo ya yo mpo koluka tokanga zemi te ozwa mokanda karine okutu so azala mokanda ta oti oya mpe kala te mwasi koma mobali nene oya koko mwasi ya koko ya koko abengani yo na ndako ozobota pe te e karine yango soki abali te so aza na mokanda ta uti oya pe poto kala te libala mpe liboso tomoni awuti okota na libala yango mpe asali na ata ena te tala yo osali bando ya poto yo ya poto na neni nango aya poto so na 2018 po ntango oyaka poto nga après oyaka poto après nga ayaka après 2 ans so combien des années oye yo ovandi libala mobali asaleli yo pamela na mokili oyo yango ifo kopona bacamarade kopona nani boza na ye mpo nga kutu ata oyo nabebani na camarade na nga moko malheur moko ekomeli nga camarade na nga kovanda ata azopanza mino mpe na bareseau sociaux asepela na yango fo kopona bacamarade yo ya koko abengana yo pamela chikola ya koko abengana yo nani alobelaka yango ya koko mpe abengana yo na ndako ya alobela yango obota mpe toza mpe na mokanda te nani alobela yango akotelema kaka makambo ya karine ozwi mabela no tie lokwa bapastek makolo wana mike lokwa spaghetti ya milai oyo oyo akotema mpo akoloba makambo ya karine elonga na eseki osenga merci sephora merci fodete. Bosenga mpe ata merci poto e tala oyo bisika nyonso oleka basite nyonso oleka babima na yo. Naboyi kaka koloba mpona kotanga bakombo bavie na ngai mosusu a eloko basaleli oyo otema mpe makambo ya Karine so libala yango esimbi te ezalaki nini yango libala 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 bato bakopema mpe te te nzambe mpe alingaka ne bongo ntango mpe alingi mpe libala yango ezala te mpo libala wana soki ezalaki nayebi te peut-être likolo elingaki ebaluka likolo elingaki ekoma na sese elingaki ekoma likolo les réseaux eza réseau so ndoki ya pamelo azokota awa botika biso bato toseka biso tozalaka totikala kozala ngai atikala nanga kozala ata camarade ya karine wana tata na ndoto ata oyo na kin topesa na ye topesa na mbote une fois to aye moto apesa biso mbote une fois ayaka akuta biso na, na répétition jdt na bandal donc mona na nga na solola na nga na ye te ata naseki ye ata oyo nasali bemission ata nasali mais bino te quand même mais bino te mais bino te bato kwa bapamela chikola bino te e yo bandaki journalisme kan oyo koyeba na kati baye kobendo na équipe nationale bamuswamba yaya mokolo kwa na nsima baa mike yo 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 moko oza na libala te ya koko abengana yo obota pe te ndenge oza wana hmm? Karine ope so aboti te aza mwana moke par rapport na bongo yo moto ozokokisa 40 kala te ménopause omona ada basi na maison pause te ba chaleur na makolo yo okoma ndako koyoka ngo ya Pamela ba chaleur na makolo mama biso ayebisaka biso akoka ba chaleur na makolo atuni mama nini biso basi na ménopause yo okoma ndako koyoka ba chaleur na makolo te oh oye poto kala Karine oso oza na mokanda te auti oya poto siko yo oya poto kala mpo oza na mokanda te oza na mwana te eloko te nana alobelako e bopona na mokili oyo ifo kopona bacamarade nini akozala na bango lelo bokoki kobebana na camarade ifo tala camarade oso tobebani na ye tokokoma na niveau nini tokokoma ndenge nini to ifo kopona fo kopona ata bobebana na moto okoya koseka libala nete so libala na esimbi te lelo soki akufi mpo kosepela na yango ozalaka no mpe deja ndoki ozalaka da ndoki e so bokabwani na moto bozalaki bacamarade camarade esimba nango te bokabwani moto abali te okomisi yango sujet ya moquerie yo moko tala makambo yo moko nanu vie na yo o oh. nga kamwa bato misusu e yo moko mama avofinga nao motu na obaka bozwa na ozwi nao vie na yo moko bando osala retro eh, baloba ni retro nalobaka retroviseur mpo so na obi retro, eh, retro soki nini yango wana baloba français ya boya ofinga ngai lisusu ya bino bofinga na bino n'importe comment ozwi vi na yo moko avo finga moto ozwa na ovi na yo moko banda na kotala yango yo ozo otelemi lelo bando oseka libala Karine yo si babala yo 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 Pamela Chikola yo si obala yo bipasi ya libala ndenge ezala okenda kokota libala oya poto oya ye kutu Karine yango azwaka ata ndako bato bamonaka mpe azalaka na ndako na ye lelo lelo na poto biso ozala mwasi mwasi nde ndako ozala na ndako ozala na batch no ozokota mwana na azalaka meme na ndako no yo sukala ozwa ndako na poto mobali mpe azwela yo visa te okita na, na, na Roissy tokita na, na Zaventem tokitela na, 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 na Orly oya katakata oya katakata osala soki combien des années na nzela okoma ana poto kota libala lelo nde toloba bo mobali abengana na libala oza mpe na mwana te oza mpe na mokanda te pamela oyo akotema lelo banda koseka bato ozovanda na ndako wana nde nango azolala liso ata na kanape okoki kota libala mosusu yaya mokolo ozoka so nto ya koseka makambo ya karine karine azalaka camarade no tokomisa ya bao bacamarade no e tala mwasi asankaka mobali no aye mobali no aza a mobali no sankara aza awa ke koluke zoba zoba niama fi oyo ayebisa sankara soki osali emission nayo okoyeba yo kasi nayeba makambo nyonso te mpo ngai nazalaka moto ya koenregistre bato te eh. so mpo kaka nazalaka moto ya koenregistre bato mai na ngai na enregistre mobali no ndenge aza koyebisaka mokolo wana naoyebisa na bi na kin mpo wana ozaolinga nasala emission na otabi eh, kai mpo na nani te mpo na l'autre la tala mwasi aredi ya miso oyo mwasi ya bamusicien ya kala ya bato ya kala o oh. libala ya karine eza te libala ya karine eza te tigre moto azalaki aprograme libala na te libala na ezalaki baillusion ya mwasi donc mwasi nde libala esalami te fo bomema na hôpital aza moto moko avivraka na makanisi omoni bato badevelopa makanisi na bango avandaki akanisi kende naza boye naobalana na tigre mariage na biso kozala yango akendaki kosala maputa wana to etu eza maladi fo bomeme na hôpital nde libala na esalami te bomeme na hôpital batraite ye ana poto babenga yango maladi bato bato badevelopa baillusion na bango moto moko azoka develope makanisi na ye asali yango réalité bino bato bovanda na ye bolia na ye bomela na ye olie bosala bavideo ba, ba boseka ye bomema ye na hôpital boede ye bomema ye na hôpital botika biso bato oyebi tosololaka na biso na ye te biso bato oyebi na biso ye te tofinga ye tosala na bino mpe e mokili ye nzambe yo moto ozotelema mpo ozofinga karine yango oza ata na liki te oyo ezalaka yango nde naza boye naza na zemi na ngai eza ata ya basemaine oza ata na liki te na libumu no. Oyo te boseka mpe Karine. Eh. Kala te nga mpe naokende ndako wana. Babi kala te nga mpe naokita na chateau. Chateau ekomi libre, moto nyonso entre comme tu veux, buvez comme vous voulez, mangez comme vous voulez. Eh, Nzambe lola. Eh. Libala libala. Nde mpe boza kosombela maputa, bino mpe bozangi sere libala yango ozala. Eh, Nzambe aza Nzambe ba juste. Bino bokatisa nde Nzambe, Nzambe alalaka, Nzambe animbaka te. Eh. Osala makambo so olobaka eno na minute nde naosala likambo oyo Nzambe aza ya konimba. Azoyeba te makambo oyo naosala, Nzambe animbaka te. Nzambe alekanaka na pongi te olobaki ono oh ngai nasala likambo wana mercredi, chaque mercredi Nzambe alekanaka na pongi alamukaka kaka jeudi te. Nzambe animbaka te, Nzambe alekanaka na pongi te, bakosa bino te. Tout se paye ici bas. Bofinga ba mama bato, bozana bozalaka na ba malédiction ba mama bato. Mwana mwasi bato autaki kokufa mpe ya son âme Eveline Kamo Lopez ofinga soki moto akufi bomosoka ye kaka saint bino ba guerre bosala na bato kokufa yango biloko na bino mpe nyonso ezala mvi te ba mariage na bino nyonso boboma yango ntango bofingaka bato bakufa ba, ba vie na bino boboma yango boboma yango boenterre yango ntango bofingaka bato bakufa so boyebaka te ngai nayeka kopesa esu conseil na bato bolinga ba camarade il faut kotala camarade nini bokozala na ye soki bozwa na baproblème na camarade camarade akoleli malheur t'as pas le droit ya koseka camarade na yo ezobimisa bouffon ezobimisa zoba kizengi tala nde bazoseka bino tala bato baliaka bavandaka bamelaka na ye tala nde bakomi biso koseka ye bokasi nde bato pa barezo na bato bana babongo bakozwa bino so bacamarade na bavi na bango baba eh tala kutu ba Karine wana bawuta na bango bana kin bayeni bango na poto tala nde bakomaki koseka Karine ntango abalaki te bonga ka naye kokutana ne ana poto biso tobenga oki camarade ya poto ka nga naye kokutana ne ana poto nde aosala na nga nini eh nga azalaka na makambo eh nazalaka na makambo mama so bovandaka na boka ya na motu moko so nakoloba lelo nga nayebi bino bokozala kuta ata na ya ide te makambo oyo nazobimisa po yo moko place ovandi otalobi emwana ayoka ye makambo wapi nayebi bino banda kisasa nayebi bino pa eloko te boza eloko te ti bolongwa bakishasa na boza eloko te oyo oh, te maoseka karine na tena te mwasi te fi ya koko e nga kolinga mpe mobali kombo koko te franchement ye koko ngo aza na age nini o pa koko nga na baye pa koko tala fi oyo ya koko soki pa koko auti obengane eh. Babengaka mobali na vieux koko vieux koko mpo atekela biso ba parfum e tala mwasi aya koko oyo ngai babengi pa koko ta mwasi ya pa koko mobali azobenga na ototya libanda hmm? soki koseka kutu tokoseka mpe yo ti tokoseka yo e karine kutu libala yango amiyelaki na biloko nde bazala kovanda na bakovanda 50-50 lelo so mobali apesi mbongo olamba lobi so mobali soki karine lelo atie provision eh, mwa oyo karine atie provision mwana kuna eh, tika kotya provision bazalaki kovanda kutu 50-50 baofuta ndako karine afuti mwa oyo tika afuti ndako mwana libala yango mpe ewumeli nango te kimakanga yango mpe ewumeli te ebongo yo pa yo yo mobali alongoli mobali so alongoli oyo na kisasa amemi oyo ana poto ata banzela kokata banzela bokenda koriske ya bamai wana akomisi oyo awa aboyo donc oza na mal chance moko oza la mal chance moko ifo zonga epa pasteur de la foi ou bien pasteur nani o pasteur de sona aza okende na, na, na grotte ou bien na eh, mboko nini babi ezalaka na nigeria okende pa bakende soki bakosokolo na mai ya océan soki na nini ya koko abengani yo mwana mwana te otelemaka mpo oloba makambo ya bato luka elonga nzambe ya oli ozongela kikonifuati ekofuta eloko te kikonifuati ekofuta eloko te ekopesa oka ya koko mosusu mpe akobengana mpe kaka lisusu oli ozongela kikonifuati luka elonga nzambe luka elonga nzambe na vi na yo otubela mpe bisika okenda kosimba bakisi otubela oli olandela makambo ya karine Eh, botika biso tofinga bo toseka libala Karine eza, eza te ngai si nalobaki yango nasala directement naloba ngo nabi libala na soki ezali gloire à Dieu ezalaki d'une façon à vous dire que libala wana ezala te mpo nga nasololaka na garçon wana mpe nga nayebani na garçon na bino nyonso bino nyonso kiri na bino nyonso mpo bosali ba 5 bamisusu babeti ba 10 bamisusu kuna bakoti te banda bobanda boyaka poto nayebi te so boyelaka banzela banini yango boyaka nzela makolo ese poto mpe ti okoma nzela makolo ezalaka ifuka okatisa mai te bolongwa longwa ba kisasa kala ti boyaka na poto nga sikoyo nazalaki da nayebi garçon wana nayebi mobali ya karine wana botika biso tofinga botika biso tosepela. Nga asepelaka na nga na malheur ya moninga te, jamais bomona nga na fungoli langage. Bon, en fait, nasepelaka na malheur ya bato basalaka buzoba nde bakataka mi Jose nde bomona nga na mela champagne. Oui, po ete ya ye aza mama mwana, il faut se concentrer na mwana na se concentrer à changer vie. Mais oyo ne Karine abali te, nga naki kofungolela yango champagne na sens nini yaya? Nga moko mpe nde naza ana nabali te. Eh, nafungolela yango champagne te nga mpo nga mno mpe no naza ana nabali te. Donc moto soki arate libala to moto oyo abali te, nga nakoseka na ngai, nakoseke te, nakoseke na problème, nakoseke te. Mais bafio bafingaka bamama bato na bapapa bato na batele, bamibengaka bala grande dame, bala grande dame bafingaka bamama bato na bapapa bato, bala grande dame bafingaka bainsanité te na tele. Soki bakati yo mbeli ube bobetani bamasasi, ah, nde nasepelaka mpo eteya bino kofinga bamama na bapapa bato, kofinga bainonsa, kofinga bamabota bato, bayaya na bana bato bavanda na bango, kofinga bango. So bakati bino nde nazalaka konta. Mais oyo mutu libala na esimbi te, noki ofinga noki osekelo na ndeni yanga moko nano nabali te. Loba anima kwakala yaya mwasi nga moko nano nabali te, noki oseko na ndeni. Donc la vie faut kopona bacamarade nini bokozala na bango. Oui, j'ai mis la, le... Abotaka te, abotaka te, abota. Mama e, ta makambo na kosala. Ah, e porlai, waka moto eh. Tina monani ka motu. Abotaka te, abotaka te, abotaka te. Abotaka te, abotaka te, bokota, bokota e ba camarade. Eh Nzambe, bokenda kolokota ba camarade yango wapi o? Eh, camarade ata bokabwani ana droit ofingo te parce que bozalaki ba camarade, bopartagea ba makambo, bopartagea biloko, bopartagea na bambongo, bolia esika moko. Bino ba camarade yango mpa bokenda kolokota wapi? Bato bovanda bolia na bango ya mosuku to osunga mpe bango. Maya kotelema fionto fionto mwasi aya koko. Yo mwa libala ekufi bokota na so bokomi ata 5. Nga kuna na besoin bato mingi te. Naka na besoin bato mingi te, naza na besoin bato bacomprendre na bato mayele. Naka na besoin ya des gens qui comprennent et des gens intelligents pour me suivre. Oh. Karine so abali te eza fin du monde, ya fin du monde te. Oh. Feli moto alobaki alekaki alobaki makambo ya libala te. Mo mwasi ye moko moto aza kokanisaki bakobalana, ezalaki makanisi, ezalaki ba illusion. Yango toa na poto bato misusu oyo baviva neti na ba illusion bongo, faut komema bango na hôpital ba se faire soigner bango. C'était les idées de Karine, son mari, c'était pas l'idée de l'homme, c'était l'idée de la femme. Donc azwa asala film moko boye moko a réaliser yango, alinga atia yango na CD, ali mobali abuki ba CD. Donc makanisi na ye moto aza kokanisaka bakobalana, ezalaki mobali moto alobaki bakobalana te. Et puis libala eza fin du monde te. Oh, bato mosusu kutu mokolo kaka ya kolata voile, bosomba na biloko, Karine asomba ye biloko ya libala, non basomba te. Bato misusu mokolo pa ya kolata voile, libala ezala te. Yo Pamela Chekola po loba olobela Karine, boa nde moyo na Karine. Eh, yo mobali bando ya poto mobali asaleli oyo utiliser Pamela Chekola aza mokolo, aza mokolo ya Karine eh. Mwasi ya koko aza mokolo ya Karine. Mama alatela eloko ya mokusa alakisa makolo na ye bakutu. Merci ba poto, merci ba poto. Botala bikodi ya makolo ne Pamela Chekola aza mokolo oya na mwana te. Oyo okoti libala mobali a utiliser yo, mobali a utiliser oyo azanga ata kopo ya lotoko. Okatisi oyo ya banzela mai, banzela mai zoba kaka fini tumba na ba gloire olangi bato bafilmaka banzela nyonso bakotaka bino nyonso bowumela na banzela mpo boya kokoma ana poto. Oye a okota libala mobali a utiliser a utiliser ti yo moko omoni obeso na vandi ka libala boye ya samukanda. Yo Pamela ozofinga oza sa mukanda, oza sa mwana otikala kobota te, kala te ménopause parce que yo mpe kala te 40 ans, kala te ménopause, ozofiotola mpo seka Karine. Ozofanda wapi yo Pamela? Ozofanda wapi? Ya koko esa bengani yo na ndako yo wana ozongeliki chronifuati. Bafi bazanga eloko ya kosala, bozanga position. Laura Tendance azongelaki chroniqueur te po ani parce que aza na position. Ba Laura Tendance mpe basala basikisa ba danger eh. Ase Pamela azalaka ndoki boyeba te. Nde kombo na ezobima ada alinga asala kindoki te na kombo na yesu mama na moto ya famille no te depo fandaki kutu meka obokela nga malade esimba te mpo nalobela yango te ndoki bovandela moninga bolia na ye so libala na esimbi te. Bino bato kutu fo bozala trop triste, parce que bino bovandela mwa bomelana, ata bokabwana, ifo esala bino mpasi. Bobe e moninga mpe alingaka bala bali te, ifo eswa bino kioke kotala déjà oke déjà moke place bazobokola, bazola lisusu na canapé, baola lisusu na salon, so bazola lisusu na chambre ya bana, place bazobokola yo. Oyebisa fiana ke eh, otunanga ya mo makambo ya Karine, mpo okosana kokata direct na kokata direct. Ta bafi mosusu ya mokolo ya yo mpo koluka tokanga zemi te, ozwa mokanda. Karine okuta so azala mokanda ta uti oya mpe kala te. Mwasi koma mobali nene oya koko, mwasi ya koko, ya koko abengani yo na ndako, ozobota pe te. E Karine yango soki abali te, so aza na mokanda ta uti oya mpe po tokala te. Libala mpe liboso tomoni awuti okota na libala yango mpe asali na ata ena te. Tala yo osali bando ya poto, yo ya poto na neni nango aya poto so na 2018, po ntango oyaka poto nga après oyaka poto après nga ayaka après 2 ans, so combien des années yo ye yo ovandi libala, mobali asaleli yo. Pamela, na mokili oyo yango ifo kopona bacamarade, kopona nani boza na ye. Mpo nga kutu ata oyo nabebani na camarade na nga moko, malheur moko ekomeli nga, camarade na nga kovanda te, azopanza mino mpe na baréseau sociaux, asepela na yango. Fo kopona bacamarade. Yo ya koko abengana yo, Pamela Tshikola, ya koko abengana yo, nani alobelaka yango? Ya koko mpe abengana yo na ndako, ya alobela yango? Obota mpe toza mpe na mokanda te, nani alobela yango? Akotelemaka makambo ya Karine, ozwi mabela no tie lokwa bapastèque, makolo wana mike lokwa spaghetti ya milai oyo oyo akotema mpo akoloba makambo ya Karine. Elonga wana eseki osenga merci Sephora, merci fond de teint, bosenga mpe ata merci poto. E tala oyo bisika nyonso oleka, basite nyonso oleka, babima na yo. Naboyi kaka koloba mpona kotanga bakombo bavie na nga mosusu eloko basaleli oyo otema mpe makambo ya Karine. So libala yango esimbi te, ezalaki nini yango? Libala, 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 bato bakopema pe te te. Nzambe mpe alingaka ne bongo ntango mpe alingi mpe libala yango ezala te, mpo libala wana soki ezalaki, nayebi te, peut-être likolo elingaki ebaluka, likolo elingaki ekóma na sese, elingaki ekóma likolo. Les réseaux eza réseau so ndoki ya Pamelo azokota awa. Botika biso bato toseka, biso tozalaka, totikala kozala, ngai atikala langa kozala ata camarade ya Karine wana, tata na ndoto ata oyo na Kine topesa nayebaka, topesa na mbote une fois to aye moto apesa biso mbote une fois, ayaka akuta biso na répétition JDT na Bandal. Donc mona na ngai na solo na ngai na ye te, ata naseki ye, ata oyo nasali bemiso, ata nasali, mais bino te quand même, mais bino te, mais bino te, bato kwa bapamela Tshikola, bino te. E yo bandaki journalisme kan oyo koyeba na kati baye kobendo na équipe nationale bamuswamba yaya mokolo kwa na nsima baya mike. Yo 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 mo oza na libala te, ya koko abengana yo, obota pe te ndenge oza wana. Karine aope so aboti te, aza mwana moke par rapport na bongo. Yo moto ozokokisa 40 kala te, ménopause omona ada basi na ménopause te, bachaleur na makolo. Okoma nda koyoka yango ya Pamela, bachaleur na makolo. Baba biso ayebisaka baso koyoka bachaleur na makolo, atuni mama nini na biso basi na ménopause. Yo koma nda koyoka bachaleur na makolo te? Oh, oye mpo tokala. Karine oso oza na mokanda te, auti oya mpo tosiko yo oya mpo tokala, mpo oza na mokanda te, oza na mwana te, eloko te, nani alobelako? E bopona na mokili oyo, ifo kopona bacamarade nini akozala na bango. Lelo bokoki kobebana na camarade, ifo tala camarade oyo so tobebani na ye, tokokóma na niveau nini, tokokokóma ndenge nini to ifo kopona, fo kopona. Ata bobebana na moto, okoya koseka libala nete so libala na esimbi te. Lelo soki akufi mpo kosepela na yango, ozalaka no mpe deja ndoki, ozalaka da ndoki. E so bokabwani na motu, bozalaki bacamarade, camarade esimba nango te, bokabwani, motu abali te, okomisi yango sujet ya moquerie. Yo moko tala makambo yo moko nanu vie na yo o nga kambo ya bato misusu. E yo moko mama avofinga nao motu na baka bozwa na ozwi no vie na yo moko, bandosala rétro, baloba ni rétro, nalobaka rétroviseur mpo so na bi rétro, rétro soki nini yango wana baloba français ya boya ofinga ngai lisusu ya bino, bofinga na bino n'importe comment. Ozwi vie na yo moko, avofinga motu, ozwa na vie na yo moko, banda na kotala yango. Yo ozo otelemi lelo bando oseka libala Karine, yo si babala yo, yo yo Pamela Tshikola, yo si obala, yo bipasi ya libala ndenge ezala, okenda kokota libala, oya poto, oya ye kutu Karine yango azwaka ata ndako, bato bamonaka mpe azalaka na ndako na ye. Lelo lelo na poto biso ozala mwasi, mwasi nde ndako, ozala na ndako, ozala na batch no, ozokota mwana na azalaka meme na ndako no. Yo sukala ozwa ndako na poto, mobali mpe azwela yo visa te, okita na Roissy, tokita na Zaventem, tokitela na Orly. Oya katakata, oya katakata, osala soki combien des années na nzela, okoma ana mpo tokota libala. Lelo nde toloba bo mobali abengana na libala, oza mpe na mwana te, oza mpe na mokanda te. Pamela oyo akotema lelo, banda koseka bato, ozovanda na ndako wana nde nango azolala ata na canapé. Okoki kota libala mosusu, yaya mokolo ozoyoka so nto oseka makambo ya Karine. Karine azalaka camarade no, tokomisa ya bao bacamarade no. E tala mwasi asankaka mobali no, aye mobali no aza a mobali no Sankara aza awa ke koluke zobazoba nyama fi oyo ayebisa Sankara soki osali émission na yo okoyeba yo. Kasi nayeba makambo nyonso te, mpo ngai nazalaka moto akoenregistre bato te. So mpo ka nazalaka moto akoenregistre bato, mais na ngai na enregistre mobali no ndenge aza koyebisaka mokolo wana. Naoyebisa na bi na kini mpo wana ozaolinga nasala émission na otabi ekai mpo na nani te, mpo na l'autre là. Tala mwasi aredi ya miso oyo, mwasi ya bamusicien akala, ya bato akala. O oh. Libala ya Karine eza te, libala ya Karine eza te. Tigre moto azalaki aprogramma libala na te. Libala na ezalaki baillusion ya mwasi. Donc mwasi nde libala esalami te, fo bomema na hôpital. Aza moto moko avivraka na makanisi. Omoni bato badevelopa makanisi na bango, avandaki akanisi kende naza boye, naobalana na Tigre, mariage na biso kozala yango. Akendaki kosala maputa wana to etu eza maladi, fo bomeme na hôpital. Nde libala na esalami te, bomeme na hôpital, batraite ye. Ana poto babenga yango maladi. Bato bato badevelopa baillusion na bango. Moto moko azoka develope makanisi na ye, asali yango réalité. Bino bato bovanda na ye, bolia na ye, bomela na ye, ulie bosala bavideo, ba, ba boseka ye, bomema ye na hôpital, boede ye, bomema ye na hôpital. Botika biso bato toyebi, tosololaka na biso na ye te. Biso bato toyebi na biso ye te, tofinga ye, tosala na bino mpe. E mokili ye Nzambe, yo moto ozotelema mpo ozofinga Karine yango, oza ata na liki te. Oyo ezalaka yango nde naza boye, naza na zemi na ngai, eza ta ya basemaine, oza ata na liki te na libumu no oyo te. Boseka mpe Karine e kala te. Nga mpe naokende ndako wana babi kala te. Nga mpe naokita na château. Château ekomi libre, moto nyonso entre comme tu veux, buvez comme vous voulez, mangez comme vous voulez. E Nzambe lola e libala, libala nde mpe boza kosombela maputa bino mpe bozalaki sere libala yango ozala. E Nzambe, Nzambe bajuste bino bokatisa nde Nzambe. Nzambe alalaka, Nzambe animbaka te. Osala makambo so olobaki no na miniti nde na osala likambo oyo, Nzambe aza ya konimba, azoyeba te makambo oyo na osala. Nzambe animbaka te, Nzambe alekanaka na pongi te. Olobaki ono ngai nasala likambo wana mercredi, chaque mercredi Nzambe alekanaka na pongi, alamukaka ka jeudi te. Nzambe animbaka te, Nzambe alekanaka na pongi te, bakosa bino te. Tout se paye ici-bas. Bofinga bamama bato, boza na bozalaka na bamalédiction. Bamama bato, mwana mwasi bato autaki kokufa mpe ya son âme, Eveline Kamo Lopez, ofinga ye. Soki moto akufi, bomosoka ye kaka saint. Bino baguerre bosala na bato akokufa yango, biloko na bino mpe nyonso ezala mvi te. Bamariage na bino nyonso boboma yango ntango bofingaka bato bakufa. Bavie na bino boboma yango, boboma yango, boenterre yango ntango bofingaka bato bakufa. So boyebaka te, ngai nayeka kopesa esu conseil na bato bolinga bacamarade. Il faut kotala camarade nini bokozala na ye. Soki bozwa na baproblème na camarade, camarade akoleli malheur, t'as pas le droit ya koseka camarade na yo. Ezobimisa bouffon, ezobimisa zoba, kizengi. Tala nde bazoseka bino. Tala bato baliaka, bavandaka, bamelaka na ye, tala nde bakomi biso koseka ye. Bokasi nde bato pa bareseau na bato bana babongo bakozwa bino so bacamarade na bavie na bango. Baba e tala kutu bakarine wana bawuta na bango banakini, bayeni bango na poto. Tala nde bakomaki koseka Karine ntango abalaki te. Bongaka na ye kokutana ne a na poto, biso tobengaka oki camarade ya poto. Ka nga na ye kokutana ne a na poto nde aosala nanga nini? E nga azalaka na makambo e nazalaka na makambo mama. So bovandaka na ya na motu moko, so nakoloba lelo nga nayebi bino, bokozala kuta tana ya ide te. Makambo oyo nazobimisa mpo yo moko place ovandi otalobi e mwana ayoka ye makambo oyo wapi. Nayebi bino banda Kisasa, nayebi bino pa ye eloko te, boza eloko te. Ti bolongwa bakishasa na boza eloko te. Oyo te ma oseka Karine na tene abi te mwasi te fi ya koko. E nga kolinga mpe mobali kombo koko te. Franchement, ye koko ngo aza na age nini? O pa koko, nga na babe pa koko. Tala fi oyo ya koko, soki pa koko auti obengane, eh. Babengaka mobali na vie koko, vie koko mpo atekela biso baparfum. E tala mwasi ya koko oyo, nga na babengi pa koko te. Mwasi ya pa koko, mobali auti obengana, auti otya libanda, Soki koseka kutu, tokoseka mpe yo ti tokoseka yo. E Karine kutu libala yango amiyelaki na biloko nde bazala kovanda na bakovanda 50-50. Lelo so mobali apesi mbongo olamba lobi so mobali soki Karine lelo atie provision eh, mwa oyo Karine atie provision mwana kuna eh, Tigre akotia provision bazalaki kovanda kutu 50-50 baofuta ndako Karine afuti mwa oyo Tigre afuti ndako mwana libala yango mpe ewumeli nango te kimakanga yango mpe ewumeli te ebongo yo pa yo yo mobali alongoli mobali so alongoli oyo na kisasa amemi yo ana poto ata banzela kokata banzela bokenda koriske ya bamai wana akomisi yo awa aboyo donc oza na mal chance moko oza la mal chance moko ifo zonga epa pasteur de la foi ou bien pasteur nani o pasteur de sona aza okende na, na, na grotte ou bien na eh, mboko nini babi ezalaka na nigeria okende pa bakende soki bakosokolo na mai ya océan soki na nini ya koko abengani yo mwana mwana to telemaka mpo loba makambo ya bato luka elonga nzambe ya oli ozongela kikonifuati ekofuta eloko te kikonifuati ekofuta eloko te ekopesa oka ya koko mosusu mpe akobengana mpe kaka lisusu oli ozongela kikonifuati luka elonga ya nzambe luka elonga nzambe na vi na yo otubela mpe bisika okenda kosimba bakisi otubela oli olandela makambo ya karine Eh, botika biso tofinga bo toseka libala Karine eza, eza te ngai si nalobaki yango nasala directement naloba ngo nabi libala na soki ezali gloire à Dieu ezalaki d'une façon à vous dire que libala wana ezala te mpo nga nasololaka na garçon wana mpe ngai nayebani na garçon na bino nyonso bino nyonso kiri na bino nyonso mpo bosali ba 5 bamisusu babeti ba 10 bamisusu kuna bakoti te banda bobanda boyaka poto nayebi te so boyelaka banzela banini yango boyaka nzela makolo ese poto mpe ti okoma nzela makolo ezalaka ifuka okati ya mai te bolongwa longwa bakisasa kala ti boyaka na poto nga sikoyo nazalaki da nayebi garçon wana nayebi mobali ya karine wana botika biso tofinga botika biso tosepela nga asepelaka nanga na malheur ya moninga te jamais bomona nga nafungoli langage bon en fait nasepelaka na malheur ya bato basalaka buzoba nde bakataka mi jose nde bomona nga na mela champagne oui po eteya ye aza mama mwana il faut se concentrer na mwana na se concentrer a changer vie mais oyo ne karine abali te kanaki ofongolela nango champagne na sens nini yaya nga moko mpe nde naza ana ah, nabali te e eh, naofongolela yango champagne te nga moko mpo nga moko mpe nde naza ana ah, nabali te donc moto soki arate libala to moto oyo abali te nga nakoseka na ngai nakoseke te nakoseke na problème nakoseke te mais ba fille bafingaka ba mama bato na ba papa bato na ba tele bamibengaka ba la grande dame ba la grande dame bafingaka ba mama bato na ba papa bato ba la grande dame bafingaka ba insanité te na tele soki bakati yo mbeli ube bobetani ba masasi ah, nde nasepelaka mpo eteya bino kofinga ba mama na ba papa bato kofinga ba innocent kofinga ba mabota bato bayaya na bana bato bavanda na bango kofinga bango so bakati bino nde nazalaka content mais oyo mutu libala na esimbi te noki ofi noki osekelo na ndeni yanga moko nao nabali te loba anima kwakala ye ya mwasi nga moko nao nabali te noki oseko na ndeni donc la vie faut kopona ba camarade nini bokozala na bango Oui, j'ai mis la, le...